Ye moto akota, ye moto ya liboso. Na expliquer bino na ebandeleke, mwa mwasi moto akotaki ti après ya mibali bayolanda na nsima. Sikoyo bakangi na ye, babimisi na baclient bazali na kati, et puis baye kobimisa na bato batekaka kuna ya mibali nde batikali na kati, bazobobisa bango mpona population baboyi koloba. Omona ata teinture na ye, amonaki aza aya awa te. Mutu mpe awuti poto, yo oyibana Kisasa bino bato ya poto boza awa. Ah, sikoyo awangana eza ye te, bawabi yo mo te, balakise mosala azowangana eza ngai te, nde bayebisi eza yo. Donc ye akoti na nini ya ba première cabine. Suki nde ekuba bebe. Bana Allemagne bazala bongo, bana Allemagne basokolaka te. Kozala na suki ya bien. Mauricio bakutana kerit, mata mata mata, Mauricio mata. Esi abimi na bango déjà, bakokosa nde ba esi abimi na bango déjà. Bayebi ke so abimi a population esimba te. Si abimi bango nyonso, eza na porte moko eza na nsima wana boye, place bato bavanda na ndenge agambela, porte ezala wana. Porte wana mpe mituka ekɔta na ndenge akati.